Congo na biso Congo Kaoseta ya libanda tosali ninyo Congo tobongisi ninyo Congo na biso mboka yetu na kita. Mbote balandi ya manaka oyo manaka na bino ezali pona kotombola mboka manaka na bino pona kosala débat pe pona kofungola bongo ya bana mboka ya solo tango nyonso tozalaka nandeko Charlie awa mais ezali lokola empêchement moke mais mikoleko ya tokozala na ye lisusu elongo lelo yo tokolobela likambo etali budget national budget ya mboka ya Congo ba débat mingi ezali koleka likolo ya likambo ya budget ezali nini. Est-ce que peuple akoki koyeba makambo nini mokanda wana oyo makambo ezali na kati ya mokanda wana? Est-ce que peuple akoki koyeba yango? Peuple ndenge nini akoki ko s'impliquer na mokanda oyo na makambo nyonso oyo ezali na kati ya mokanda wana? Budget ya mboka Congo tango bazali ko voter yango au niveau national. Peuple akoki ko contrôler ndenge nini? Pe ba relation nini ezali kati ya population na bakambi oyo bazali ko kamba mboka na likambo etali budget. Bandeko nyonso wana nde yango tokolobela lelo na émission na biso na émission na bino. Ezali ndenge tolobaka po te Congolais atelema. Congolais atelema pamba te lelo yo mboka na biso esengi te biso nyonso to s'impliquer. Biso nyonso to tia maboko na gestion po mboka na biso ezalaki mboka oyo bando kenda liboso. Mais lelo ezali mboka ezali na mikakatano ebele lokola ba guerre lokola sous-développement lokola pauvreté bobola oyo ekota na mboka na biso. Mais soki biso nyonso to tie maboko tango wana mboka ekokenda liboso. Budget d'abord ezali nini? Budget ezali oyo mboka ekosalela mosolo oyo mboka kosalela ayeba epai wapi ekouta ayeba pe epai wapi ekokenda pe tango tozali kosalela mosolo wana toyeba mboka totie mosolo mais lobi poto koma esika nini na yango bandeko tango nyonso soki tozali koloba makambo ya budget na mboka na biso ebendaka mindondo mingi ebendaka mindondo peuple azoko mona te esika wapi tozali epai wapi tozali kokenda na yango wana tokosenga nano na bandeko oyo bapesaki point de vue na bango baloba nano ndenge nini bango bazali kokanisa pona budget. Papa budget eloko babengi budget ezali kotala biloko ekotisaka mbongo na mbongo wana ekobimela na pona nini oyo babengi na français dépense. Donc na kati ya budget batalaka toza na bozwi nini oyo ekopesa biso mbongo wana soki ekoti tokosala mosala nini tokosala makambo nini tokotonga ba classe nini tokotonga ba dispensaire boni tokobongisa nzela boni wana nyonso eza na budget. Mais poto koma wana esengeli toyeba na mboka na biso eloko nini ekotisaka mbongo mais wana pe population ayebi te. Même ka ata nzela na biso national numéro 1 oyebi ke ekotisaka mbongo ebele ekotisaka mbongo ekotaka ndenge. Mais toza na ba payage toza na ba payage mbongo wana ekotaka na ba payage biso bato toza na ba Congo toyebi na biso ata nt ata at ata it mais mbongo ezokokota. Mais tozo komona mabulu na kati ya nzela tango mususu pe okokende omoni pe bazobongisa ndenge nini toyebi te. Donc makambo etali budget ekoma neti makambo ya kati ya ba bureau alors que biso bato esengeli to sepela na makambo nyonso ndenge ezoleka toyeba mbongo ekotaka boni mbongo oyo ya kobongisa nzela ekoti boni pona kobongisa nzela pe ebimeli ndenge nini ebimi boni esengeli toyeba makambo wana. Papa na province na biso toza na port munene esika babato eutaka na poto ekotaka talbon nayebi te nzela kutu oyo biso zokendeke po matadi tokendeke toyebi te nzela ezokotisa boni bongo kende kuna na port yango port sokokoti okokota yango facilement. Donc omoni neti na ndako papa na mama bayebi ke papa asalaka na compagnie songolo salaire na ye eza autant mama akendeke bilanga kotisa kota wana bakosala budget na bango po bakotisa bana na classe batonga ndako babongisa esika ebebi na kati ya ndako. Mais biso na province port ekotisa nzela ekotisa toyebaka na biso te kosenga pona koloba te likambo boye ekota pe na budget national bien provincial. Eh bien vraiment une question très parce que budget
je parle du budget provincial dans le Bas. Quand j'étais au ministère des hydrocarbures, j'étais affecté, il y avait ça le budget provincial avec des collègues. Alors, c'est triste de voir que j'ai fêté budget Salami. Donc, dans chaque ministère, on a fêté le papier ou un budget. Na monaté et si il soulever problème, il y a problème à Kazangulu. Non, que budget au dotti pour nous bon c'est pas pont, hôpitaux, école, la Kazangulu exacté. Pour dire que aujourd'hui, ban la carte Kazangulu, la territoire ville, la territoire de Kazangulu, chef lieu de territoire de Kazangulu, ban na batanga na mabele, na mabele. Soko bati tembe, ba motola na école Tata Honda, une école officielle, une école ya Yenge na Sebeko, une école à Bamba na Sebeko, une école officielle na mabele. Alors que faut se retali, nous avons le ministère de l'éducation, moi na Kazangulu Tasinga. Mais vraiment, c'est vraiment malheureux de voir que même notre population n'est pas consciente de ça. Quand j'avais postulé en 2011, j'avais soulevé ces problèmes au niveau de la population pour comprendre. Mais il n'y a personne qui m'a suivi. Parce que je n'ai pas vu. Ngai na fana na kati ya Kazangulu tam susu 1 mois 2 mois na kati ya village na ngai na mona kati une autorité a sillonné pour aya retourna pasi ya population na biso otango bazoko tuna nde tango na bakosala budget bakoki kotia makambo na budget exactement mais batuna kate et puis ba ekiranga pe ko visiter la population pendant les vacances parlementaires parce que à dire que tant où tous aki na problème kuna na ba pont ya maya l'huile maya café maya pont ya Kisanusi Mizulu. Moi j'ai écrit au gouverneur Mbachi à l'époque avant l'élection, on a comme là il pensait le problème, mais j'ai été combattu par le ministère. Yo comme ma est-ce que tel yo, pourquoi au comme la bisoté? J'ai dit mais budget et sili, contrat et sili, mandé sili. Est-ce que quand il y a budget na bino provincial, le ministère, au type problème on va nassi parce que nous allons kangami pour un pont, nous allons koufi. Alors, ce n'est qu'après que le ministre Mbati, le gouverneur Mbati, m'a écrit personnellement à Yeb Singay, et ainsi de suite, que voilà, à vu l'être Nangai, à Pandja, on a un ministère adéquat pour ne pas poser le problème. Donc, au côté, on a budget. Non, budget, pour ces salama déjà. Mais pour salama, je suis parti ma tête de moi 5 fois. Par mes propres frères, pour le dossier. Bouti Kolandaye, Bouti Oyokaye Moko, Azali même Komituna, Soki. Ye azali na droit ya kotuna taloboni ekotaka na port ya Matadi par exemple yo soki ozali pe na frontière lokola na Kasumbalesa yo pe soki ozali na Kinshasa okoki otuna pe libongo oyo ya Ngobila bichi Ngobila ekotsaka taloboni okoki pe kotuna wenze oyo ya bino ekotsaka taloboni pe mosolo wana bazali kosala nango nini potango wana nde démocratie véritable démocratie nde yango wana. Mais ce qui biso peuple tozali ko participer te bandeko wana ezali pasi tokoki oloba démocratie ya solo ezali tango peuple azali ko participer na makambo nyonso soki pe mama azali ko mituna ya koloba est-ce que tozali na culture ya budget na mboka na biso bandeko soki tokomi na culture ya budget te tokwa kokenda liboso te po budget yango ekozala lokola baliseur yango nde ezali lokola mwinda kasi na nyonso yo mama auti koloba kamwa pasi ezali pasi ezali ya kolobaka te transparence yango tozali kolobela na mboka oyo mais transparence ekobandana likolo na ba oyo bazali kokamba mboka tango bazali ko présenter budget tokosala boye pe tango bazui budget wana bango pe balobi a budget o bopesa biso liboso mbongo yango tolia yango boye kasi bandeko potokotana na mozindo ya likambo wana tolanda pe ndeko oyo ya mibale ndenge apesi makanisi na ye. Kombo na ngai Joseph Kouate Kasala, nazali secrétaire exécutif provincial ya force paysanne du Congo central oyo babengaka Fopako. Navandi na Matadi kuna nde ezali siège social ya Libomba wana. Oui, tokolobela ngo na ba terme simple. Na ba terme simple budget ezali ndengo lobi mukanda. Mukanda moko ezalaka na biteni mibale eteni ya liboso ezali eteni oyo babengaka na lopoto
recette eteni ya mibale ezali eteni oyo babengaka dépense. Mokanda wana bato oyo basalaka mokanda wana babengaka bango badepute. Bato oyo biso moko toponaka po bakende korepresente biso ezala na niveau provincial ezala na niveau national. Bato wana totindaka wana bango nde bakendaka kosala mokanda wana tobengi budget ezalaka na biteni mibale ndenge na lobi. Ngamba mosusu toza na recette, ngamba wana mosusu toza na dépense. Mais banani batindi badepute wana esika oyo bakendaki wana ezali peuple batindaka bato wana kuna bongo ndenge nini peuple azala na droit komona mokanda wana te parce que yende atindi bango abi bokende bolobela biso bapasi eza boye misala kosala eza boye na mboka na biso. Toza na ba école ya kotonga, toza na ba hôpitaux, toza na ba nzela kosala biloko nyonso wana yango nde ezalaka na kati ya budget. Bango badepute oyo peuple baponaka bango parce que bayebi makambo nyonso tout faut esalema place oyo baponeli bango et oyo kosala ke bamilieu na bango wana ezala développé. Donc yango wana peuple azali na droit ya komona mokanda wana atala soki makambo oyo bango bapesaki epai ya député na bango oyo baponaki soki eza na kati kuna po esalema. Bamona nanu te pe basimba nanu mokanda wana budget te ezala national ezala provincial ezali mawa mingi parce que badepute wana bakozala redevable na oyo baponaki bango. Il faut soki bavote budget wana bien ekozala esengo mingi depute azala provincial azala national aye na base na yalobi tala place touti to voter budget boye tala talo to décider eza boye mpona kosala misala boye il faut baya kosala neti restitution ndenge nini basaleli na kati kuna par rapport na makambo oyo amemaki ke boyebisa nga nakenda boye mais tala sikoyo ndenge tosali ba débat parce que nazanga moko te mais to retenir oyo pona territoire na biso pona secteur na biso pona place na biso. Donc ezali ndenge wana il faudra nécessairement que peuple a saisir document wana azala nango pe asala suivi nango na ndenge budget wana il faut esalema parce que papa journaliste na koyebisa que koma mikanda ko tia ba chiffre na kati kuna eza likambo moko mais ko salela yango penza likambo susu tomona ngo mingi na bamboka na biso balobi ono tokotonga ba nzela ya bazwi $100,000 oyo pona ba nzela boye mais tango bakosala exécution nango bakosala kaka sur les 100 km par exemple bakosala kaka 3-4 km. Mais tomi tunaka parce que na lobi que budget ezala biteni mibale recette na dépense. Talo ya ba dépense égale na talo ya ba recette. Yango nde babengaka équilibre budgétaire. Eza équilibré. Alors, tu peux comprendre te balobi basala banzela par exemple il y a $100,000 banzela par exemple il y a 100 km basali kaka 5 km en fin de compte. 95 km on est cueilli wapi. Toye bakate. Donc il faudra que le peuple a fait la mission, aille ba budget makambo na kati ya budget pe alande la misala sur terrain. Mais on appelle le lobby équilibre budgétaire. Yango lobby te. Oui, équilibre. Mais qui sikoyo Nicolo budget ouais sikoyo ezala ki na déséquilibre. Oui, ce qui déséquilibre ezali to justifier yango. To bengaka yango impasse budgétaire. Donc ce qui impasse budgétaire ezali basala kanini balukaka kozwa lokola tomesana na mboka na biso kozwa banyongo to kozwa nyongo to na cadre coopération to eto eloko moko bazwi ba compléter eloko wana ezozanga po équilibre ezala après bako exécuter yango mais ezala kapé eloko babengaka déficit budgétaire. Omoni en plein exercice bazoko exécuter budget soki bato bazoko exécuter yango baza motema ya malamu bazosala yango bien okomona no contenu ya aléa moko boye e ko salema eloko moko basatandaki nango te mais il fallait qu'on pèse sa priorité na makambango et cause à la guerre et cause à la catastrophe naturelle et salemi omoni peut-être que biloko bako zwa na rubrique mususu bazui bati wana alors elle bako exécuter bani mususu wana mbongo ezoko kali susu te wana to kobenga ngo pe déficit budgétaire na moment wana ba mécanisme pe ezali oyo basala kapona ko luka soit
bazwi mwa cure d'austérité bakosala to na kati ya pays parce que eza na eloko babengaka impôt yango ezalaka na ekendaka na ngambo ya ba recette to bakoki mpe kozwa mbongo ekouta epai mosusu mpo ya kobakisa mpe mpona koabsorbe déficit wana donc bamécanisme eza ebele. likambo moko toyokaka kuna na parlement ntango nyonso bakovote budget okomona bazali koswana bazali kobunda koloba te bongo oyo ya kala bosalela yango nini souvent ebendaka mindondo mais ezali loi te loi elobi il faut mpe kolakisa ndenge bosalela mosolo ya kala mpona nini ebendaka mindondo na sepeli mingi na ndenge olobeli likambo ya loi budget ezali loi donc ça c'est très important ndenge kutu yo moko olobi yango budget ezali loi avant basala budget ya mbula oyo batalaka nano ndenge nini bosalelaki budget oyo eleki soki bafai ezalaki soki etambolaki malamu nini etambolaki te bongo nde bokoya kosala budget oyo asika koswana baswanaka wana ezalaka mingi biloko oyo badesida esalema te mais ezalaka mpe baralere mosusu barubrique oyo eza réservé mpona baintérêt personnel par exemple ya badepute parce que dernièrement touti koyoka mwa banungunungu elobali mwa mingi mais tozo kodéplore makambo wana mingi badepute totindi bazala na souci ya peuple nano au lieu d'abord ya bango moko parce que badeba mosusu basala kuna ezalaka mingi mpona bango moko mais mpona peuple mutu na mutu abundela mboka na ye place bavotaki ye abundela kuna po te aluka exécution ya budget esalema malamu na ndenge badeside na kati ya parlement tokozala peut-être l'homme comme mosusu mais en tout cas moyen ezali ke peuple ke badepute baya na basolution baya na makambo na bango nyonso tout et puis badepute bakende kopose yango kuna po solution ya malamu eya na makambo na te loi ya reddition bobenga yango oui reddition des comptes reddition des comptes gouvernement aye nango te mais peuple mpe akoki kotuna mbula eleki eyaka na retard mbula oyo ekoya na retard eza mbeba te ezali mbeba makasi soki otali système classique ya exécution ya budget ezokosenga bongo mais sikoyo biso toza na habitude ya kobuka moke mwa règle kobuka moke mwa règle wana ezali malamu te tokoloba na badepute wana mpe na oyo baexécutaka budget mingi omona bato wana bango kaka bazalaka baélu du peuple omona ase retrouve mpe na gouvernement mais mandat mpe ezalaka na suka biso peuple fo tofongola nde misu société civile bapaysan biso nyonso tout ndenge tozosala fo tofongola misu parce que neti na oyo etali reddition des comptes eza eloko moko crucial très important sans yango normalement tokoki koavance na exercice mosusu te po yango moto ekosala te epesa ebalize terrain epesa baorientation na makambo oyo esengeli esalema mais soki ezali te bazowela kosigne kovote budget ya sika c'est sur base de quoi po budget wana ya kala il faut koyeba eske makambo wana esalemaki te soki otali baexécution na biso nyonso bataux d'exécution ya budget na biso ezalaka mingi ba 30% ba 40% eza mawa mingi pendant que barecette nyonso tout eza prévu okomona ekoti peut-être à 80% à 90% mais exécution eza 30-40%. Différence wana eke wapi tunanga na tuna yo ya solo bandeko bolandi bino moko bolandi boyoki ke budget oyo ya biso ebongi peuple ayeba yango budget oyo ya biso ebongi elanda ba norme ndenge ndeko auti oloba eloko nini esalaka te budget tango balobi reddition ya budget loi ya reddition de compte ya koloba tosaleli yango boye pona nini ebendaka mindondo mingi pona nini ebendaka matata alors que yango nde transparence kasi ndeko alobi toyebi ke nyonso esilaka manda pe esilaka batu na suka nango tokorendre kaka bokorendre to oyo bazali kokamba bakorendre ka compte kasi likambo tolingaki toloba nde oyo mais parlement ye azali na cour des comptes atako gouvernement aye na loi
ya oba bengi loi ya réduction ya budget te. Mais parlement akoki ko anticiper, akoki ko zelaka te gouvernement ayanano. Pour cour de compte mosala na ye ko landela ba compte ya l'état bandeko. Ko landela ba compte ya l'état. Mais ceux qui cour de compte azali ko pesa lokola contrôle wana te, ko bimisa ko fongola misu te po ete ya ko informer, ya ko alerter gouvernement ke ba esika wana tozali komona, ke ba esika wana tozali kotala. Tango wana bandeko mboka na biso ekoki okenda liboso te. Pe na parlement, transparence ya liboso ezali ekowuta na ba oyo bazali kokamba. Parlement, gouvernement ba institution. Peuple azali kolela mingi bandeko. Azali kolela mingi ya komonaka te na gestion ya ba institution lokola présidence, lokola ba ministère, lokola parlement, na nyonso ba sénat. Mbongo mingi ezali kokenda, mais lifuta moke epa ya basali lokola ba fonctionnaire, ba soda, ba policier. Mbongo mosolo moke lokola na agriculture, mosolo moke lokola na éducation na enseignement. Tola nanano bandeko oyo bapesi point de vue na bango na makambo etali salaire lokola ya enseignant to ba fonctionnaire. Ngai Simon Tsilulu Mayamona, porte-parole ya synergie to lisanga ya balobeli ya enseignant ya Bakongo. Banda Kazangulu Tina Mwanda en général. Et les 35 784 enseignants du Bakongo, dont 6 444 impayés, exigent du gouvernement de la République des choses. D'abord, Azoko Senga et pas un gouvernement à Mboka Nabiso, biloko misat. Ya liboso, gratuité et banda. Na première primaire, na sixième, na ba province nyonso ya République démocratique du Congo. Ouais. Toboyi balkanisation ya RDC sur le plan gratuité. Que province ezate okune ezali ezabe forme ya balkanisation. Ouais. Dede ba para banyo kwami mingi déjà 20 ans. Mwana ya 20 ans akoki kobala, akoki kobota. Bazui biso en charge. Biso ba enseignant pendant 20 ans de banda 1992 92 ti lelo. Tozoko fonctionner na prise en charge ya enseigner par ba parents. D'où tosenge pas na l'état à Longola prise en charge des enseignants et pas na ba parents. Biloko mi balewana. Maintenant un remplacement, il y a gratuité na prise en charge. Que budget ya ba enseignant et mata de là si c'est de 0,3 kingani tina 20% na 2013 oyo et puis na 2015 et comme na 25%. Ce qui yango te tozolo baboye, ce qui budget mati bongo te pour l'enseignement, je vous rassure que les enseignants sont en train de signer une batangi si bazoko signer pétition na Bakongo. Pétition neza à partir ya le 22 décembre. Tant que tozoke na congé toke libela. Donc ce que mutu azana Kinshasa, ana mwana tanga kana Bakongo, alongola ka déjà ko commissaire awa. Parce que ce qui budget ba enseignement et matite, toko tangisa lisusu te. C'est vrai que toko nyoko mame toko kufa te parce que bato to tangisa na kala. Oyo bazoko sala budget. Ngaba oyo bazoko tambusa mboka oyo balingi kondimela biso te pe ko salisa biso te. Toko kanga ba école le 22 ti 25% ya budget koya. Bandeko bolandi bino moko ezali pasi. Ezali pasi ya komona kate ba enseignant bazali kolela ba fonctionnaire bazali kolela. Mais nini toko sala? Toyeba ba source oyo ekoki kokotisa mosolo na kati ya mboka na biso. To lutter pe contre la corruption. To lutter contre la corruption, to lutter pe contre nyonso oyo ezali kosala te lelo yo tozali na ba blocage. Ba blocage ezo sala te. Budget ya mboka na biso ezali budget vraiment ekoki kokokata na socialité bandeko. Angola, budget 50 milliards de dollars. Congo Brazzaville, à l'équipe biso na budget plus de 7 milliards de dollars. Bongo biso mboka monene 7 milliards 400. Toko sala nango nini bandeko. Mais pour nyonso wana esila, il faut to lutter contre la corruption. Pour nyonso wana esila, il faudrait peuple à s'impliquer. Toyeba te tango budget ezali malamo. Oyo tozali kolobela ba rétrocession na ba province. Oyo tozali kolobela ba rétrocession et kozonga ndenge ekomama na constitution retenue à la source.
tango budget ezali malamu mboka na biso atako bitumba soki nini tokoki kolite pona kosilisa nyonso wana po nyonso wana ekoluka nde mbongo. Tango budget ezali malamu pe bale yango malamu to le yango malamu tango transparence ekozala confiance ekozala entre peuple na ba dirigeant. Bandeko tokanisi ete lelo tokosuka wana mais débat oyo e continue. Débat oyo e continue atako budget ba voter yango peuple ameka ko contrôler ayeba balobi bakosala nzela na territoire na bino bolandela ngo ya solo est-ce que na territoire na bino nzela ya solo esalemi soki balobi ete bakotonga dispensaire est-ce que dispensaire yango etongami pe eleki na ba norme o ya solo pe ba source mosusu ya recette pona mboka na biso lokola tourisme barrage ya Inga par exemple barrage ya Zongo ezali ba site touristique ekokotisa mbongo soki totali le long ya fleuve Congo awa soki totie ba péniche etambola ekokotisa mbongo tourisme ekokotisa mbongo pe oyo tozali kolobela lelo yo lokola ba fond oyo ezali na makambo etali bazamba ba fond wana pona changement climatique ba crédit carbone wana totambola ya solo na nzela oyo ya solo de façon que toloni banzete na biso ekopesa biso mbongo forêt na biso tango tolobi rôle oyo mission nango yazali ko jouer na mokili oyo forêt na biso ekokotsa mbongo pe soki moyibi totiki kanyaka mbongo ya leta ekota ya solo na poche ya leta na kanisi te tango wana mboka na biso ekokenda liboso bandeko tosuki wana na mokola lelo botika la malamu pe botika la sekolanda télévision na bino Télé 7 merci mingi Congo na biso Congo ya libanda tosali nino Congo tobongisi nino Congo na biso mboka yetu na kita oh Congo Congo na biso Congo 47 ans ya libanda